recherchant le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître, la joie. Shalom, shalom, topesi mbote partout, tozwami. Nzambe apambola moko na biso, nzambe asali biso ngolu pona tokuta na mkona lelo. Shalom papa. Shalom mama diakona zwaminsita. Amen. Nzambe abongi na nkembo, abongi na lokumu, abongi na mashanjoli asali biso ngolu pona tokuta na mkona lelo. Tokuta ni mkona lelo bobele na ngolu ya nzambe na biso na bomoi. Papa totiki tango na maboko na nzambe. Tobondela. Bande gozo na biso tobondela ensemble. Nzambe malamu nzambe na nguya. Na kombo de Yesu Kristo de Nazareth, na kombo de Yesu Kristo na nguya. Yahweh te pesi yo ba grand merci, te kozong c'est de grâce na présence na yo. Merci pour la faveur et grâce au salut biso de la présence na nkolo. Au pesi biso makoki, au tiema loba kati na biso pour na to annoncer ko kabula bande ko na biso nzambe. To sengi lisunga moli mon santo na plateau oyo. To sengi lisunga moli mon santo na émission oyo ya le fruit de l'esprit. To mitike maboko nkolo ngai na servante na yo. Molimo santo azala musungi na biso akamba biso début jusqu'à la fin bandeko bazali kolanda biso nzambe bakamba pe na ngoya molimo santo afin que Matthieu opesi biso tokabula ensemble et bote bambuma na bomoi na moko esala misa na kondima to sengi le sam to bengani ngona so ngona satana na plateau oyo na mission nzambe na bandako bandeko na biso et que de biso ko nom de Jésus Christ tikate le sang de la vie toi couvrir bandako bandeko na biso couvrir biso pe na plateau na kondima to sengi le sam bona kombo le masia. Amen. Amen, amen. Alléluia. Nzambe na biso abongi na nkembo abongi na lokumu. Amen, amen. Soki ete na nisu mutu akosala biso ngolu. Azate kaka ye. Nzambe nde mutu asali biso ngolu. Obele kaka. Bandeko nyonso tu. Amen, amen. Totikilo malo. Tozobika kana ngolo nzambe bandeko. Ya solo zalika ngolo nzambe tokota bandako na bino. Amen. To na présence na bino. Alléluia. Nzambe asali biso grâce et faveur. Banda tongo tanaki bandeko ebele. Bazana biso na bomo ite me yo nanga tozuli baku ya kokuta na susu na ngonga oyo sikana subozwami ezali grâce pe faveur nzambe liko na biso ya ngona nzambe oyo bonga na lukumu lelo nzambe apesi biso tellement to kabula na biso nyonso tu to kabula ensemble to découvrir ba passage biblique nzambe atie apesi biso na lisunga muri mon santo tellement biso ezali que comment faire les œuvres de Dieu ezamutuna. Comment faire les œuvres de Dieu? Donc, les œuvres de Dieu, nous sala misala ya nzambe ba œuvre donc ya misala. Okosala misala nzambe ndenge nini? Donc, les œuvres mutuna yango biyano jali kaka na iloba na nzambe. Ya solo mutunyo surtout oya botami né de nouveau. Tozo ba mutu azali ekele mo na nzambe. Oya kelemi na image ya nzambe oyo abotami mbotama mibale. Mbotama tatana mama te. Non, mbotama oyo ebotama kana nzela Yesu Masia. Batu nyonso bafungolaka mitema na bango bayembaka Yesu Kristo lokola mokonzi mpe mobikisi. Soki bandimi mpenza na solo bafungoli mitema na solo batikeli Yesu Kristo esika kota na baami na bango na babotamaka mbotama sika. Bakokisi bakondition nyonso esengamaka po ete kobota bango ezala sele na lisunga molimo santo. Yango wana tozoba batu nyonso bakane de nouveau automatiquement bakomaka basali. Basali ya nani ya mutu bandimili mutu wana ni Yesu Kristo de Nazareth. Alléluia. Yende na nzela na mutu nyonso tu oyo koma mwana nzambe nzela mutu ezate. Nzela bakokote, nzela batata mwasi te, nzela banoko te, me nzela ya Yesu Kristo Nazareth. Yende kaka tikaki nkembo na lola yaki na se komi mwana abotemaki na Marie na Joseph na lisunga molimo santo. Na nzela nde biso nyonso tu oyo tozali ba membre ya corps de Christ yaka né de nouveau to koma ba nzambe. Alors tant que moi nzambe faut qu'on appelle mosali. Faut qu'on mosali on va tourner que oko mosali oko sala misala ndenge nini. Po Yesu Kristo on pas comme mosali. Ato saki papa na ye na lola. Ayaki comme mosali. Mosali na kati na mokili oyo to benga kelanga. Ezali métaphore to benga kelanga. Ayaki comme mosali. Ayo sala elanga papa na ye nzambe watindaki na moi na se. Alors asalaki mosala. Alingaki mosala ngo ayi bango kaka ye moko. Alingaki mosala ngo ayi kusangusu na batu. Bakoma su basali. Po yebeki ye mikolo ezali ya kotanga na moi na se. Bambula ezaki limité okoko sala mosala papa tindaki na moi na se. Abandaki mosala na lingaki tazala ye moko. Yango tomoni ke alukaki bayekoli.
Quand tu vas bayekola qui musala et pas maître là au Seigneur Jésus. Alléluia. Donc on te venga bayekoli. Donc bayekola qui pas maître on te venga Seigneur Jésus. Alexis bangundeni bako sala musala elanga aona mo inanse. Partout bakendaki Alexis bango. Donc en résumé, tokotanga makomi na Nzambe comme mabiso comment faire les œuvres de Dieu. Ndeni tokosala misala ya nkolo Nzambe eza mutuna moko na moko sika zwami azana réponse peut-être à kopesa bien les réponses ya teme le Nzambe za riche kopesa biso ba réponse ebele tokotanga ba passage mo minga Bible. Alléluia. Yango na bande ko ngai tozomona lokola batu babite comment faire les œuvres de Dieu batu bele bazo salango na potopoto batu bele bazo salango inconsciemment batu bele bazo salango na désordre. Nzambe atindi mutu nyonso tu oyo azali de nouveau atindi na kati na elanga mpona sala elanga nakozwa ndekisi mwa moke elanga tomonaka meme awa na poto tomonaka bato balonaka bapomme de terre bato balonaka masango balonaka bamoko te akoza na 50 hectares ya elanga akoza na 1000 hectares ya elanga akokolona ngo ye moko te baluka toujours batravailler balona ensemble mpo mosala ekende noki mpo elanga ebandaka pe ezaka pe na suka nango ozomonaka même temps ya récolte ya kolongola masango bien kolongola bambala balukaka toujours bato mpona mosala ekende noki. Alléluia. Mpo bato bazali kozela bambala na bali yango mpona santé mpona epesa yango santé malamu bato bazali kozela masango bali yango wana bandeko na ngai elanga oyo biso toza nango ezali mokili oyo. Alors Seigneur Jésus ayaki na elanga ezali métaphore mokili asalaki mosala ekusaki bayekoli na ye basala mpe lolenge ye asalaki. L'autre part na Bible ezoloba na biso ko Yesu alobaki na bango ngai moninga nasali elanga oyo na temps moke 3h30 nazali ta limité mais bino bokosala mingi koleka nga bokokontinue kosala elanga oyo mpo ngai nazokende mais bino bokotikala bokokontinue kosala elanga oyo ntango molai. Yango wana totanga makomi na Nzambe balobi ke il est possible à tout chrétien né de nouveau de faire les œuvres de Dieu comme Jésus-Christ. Il est tout possible. Pour Jésus-Christ, avant de ne pas faire langa, faut l'accès à langa. Bisous surtout to le cas na bamboka, to sala bilanga, to bota magite mbamoko bote mbinde basala bilanga. Balaccès bisu ne basimba kambeli, ndemba 600 mbeli na lime, balaccès bisu ne basimba ka ntengo. Bala sepsi ndenge basimbaka soki biloko nyonso to bakataka bilanga ndenge kokosimba yango faut faire attention na makolo faut faire attention na nzoto ndenge bakataka nzete na bisengele balakisa biso so balakisi te koyeba te Yesu Kristo balakisaki bayeko na ye ndenge bakokata elanga ndenge bakosala elanga oyo ya kotikela bango ntango ya kokende na. Alléluia. Yango wana totangi na makomi na Nzambe tozala na mukanda ya Jean 14 na verset 12. Awa Yesu Kristo azoloba na bayekulu na ye. Tant azalaki na se alobi ke en vérité je vous le dis. Celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais. Et il en fera de plus grandes parce que je m'en vais au Père. Alléluia. Na Jean 14, 12, alobi ke ya solo azuba na bayekulu na ye. Ya solo azoka bisabino mutu nyonso kondimela ngai. Akosala misala ebele kolekonga na sali pote ngai onga akosala misala minene kolekonga na sali pote ngai nazozonga epa ya papa na likolo. Alléluia. Omoni ke wana Yesu Kristo azokoloba na bayekoli na ye bayekoli ntango bazalaki complet bango 12 azobala bango ke omoni bilango nga na ye kolakisa bino nga papa tini nga na bilanga na bandili ya kosala mais na kosala nga moko te yango na jwi bino tosala ensemble na yekusa bino ndenge basalaka bilanga po te ngai naza na ntango moke na kosala bilanga bino bakokontinue kosala elanga oyo mais bino bakosala koleka ngai mpo ngai 3h30 eza moke na kosisa elanga te mpo na kosala elanga mbimba oyo eza monene les 5 continents les 4 kwa mokili mais bino bakotikala kosala yango alakisi bango nde bakosala elanga yango alobike ngai naza kokende kozonga pa papa mais bino bakosala makambo ebele yango moni ke tala Yesu Kristo asalaki 3h30 kosala elanga e papa awa na se mokili oyo elanga tozoba kote bato sanga malamu bato balongo na kati na ténèbre bato batikala banzela masumu bato bakota na kati ya royaume
ozali ye Yesu Kristo akosala moi na se yango wana elanga akosala bato bazalaki na vie mabe bakangamaki na baboloko epa satana bato balongwa na ngambo ya satana bakota siko na ngambo ya nkolo Yesu Kristo babota na kobota masika yango baki mutu nyonso akondimilanga awa apesaki consulté ozali kaka pasteur ezali kaka évangéliste ezali kaka apôtre prophète soki docteur bango nde soki bandimeli nga badon baza nango bango bakosala bike mutu nyonso tu mundimi nyonso azalaka disciple azali né de nouveau akomaka disciple yango wana tomonaki ntango Yesu akenda ye en résumé tozobana mokuse ntango Yesu akendaki na ye bayekoli basalaki plus koleka Yesu Masiya oyo azalaki maître na bango basalaki plus po bayekoli balekaki ba 3h30 Yesu Kristo asalaki na moi na se basalaki plus pe basala baganiki ba ame ebele po Yesu Kristo nde totanga makomi azalaki na temps limité 3h30 eza moke mpona arejoindre mokili mbimba kote esengo me bango badisciple oyo batikaki basalaki plus lelo tozomona ke liloba na Nzambe ekoma mokili mbimba grâce na nzela na bango bango mpe na ntango na bango ntango ekoki batiki mokili baforme mosusu badisciple mosusu bakontinue kosala elanga yango elanga kino lelo oyo ezokontinue kosalama elanga ezokontinue kokatama alleluya elanga ezokontinue kokatama ndeni ya kotesango malamu ya kogane baame kolongola bango na ngambo na satana kokotisaka na kati na royaume en d'autres termes la mission donc il y a une mission Yesu ayaki na mission on a moi na se akangola bato na molili ayaki na lumière angengisa bato lumière na bato balongo na kati na ténèbres alongola bango na kati na bombo na satana bakoma sikoyo kosala Nzambe ya bomoi bakoma na ngambo na Nzambe balonga bikelemo na Nzambe bakoma bana Nzambe yango mosala salaki alors ba disciple ba continuer ki musalana lelo pe comme na tungu na biso mais l'autre zomo na tungu na biso ce temps histoire ba disciple ba sala ki musala conformément ya moye ko sina bango maître na bango ba sala ki musala ba imita ki ndenge maître alingelaki ndenge balandeki ba pa ya maître ya moni ke côté so na ko kende ba sala ko ba mapasa bazo no me babintima bazo batentima zanani nzuzo zani bangu so zomona ko bilongiza ndenge moko bazo ma langage za ndenge moko comporter me batonga za ndenge nini elati ndenge moko so bakena gauche bangu so bakena gauche bakena droite oh eza elobana onzemo ba de kongo makamika mimba mileki la kumtuleki la komosi na ikongo nzembo bakamika mimba tuleki la komosi donc ba pona mbwa so mpepeke ye kota gauche nyuso ke kote moko eke kote moko mika mimba tuleki la komosi yango na bazalaki ndenge wana donc bazalaki na langage moko na comportement moko na caractère moko donc bazalaki na boyokani mpona baimitaki maître na bango ndenge maître alakisaki bango ndenge mpe bango mpe basalaki elanga ya nkolo asamiki bobandela elanga na mai oyo ezali côté nord babonde mpe côté nord donc les sources na sud bakene mpe côté sud ezalaki baki babandela na mai côté nord bango bakibanda na sud non batosaki bamama solo batosaki mongo balandaki enseignement maître oyo atikilaki bango yango moniki bazalaki na difficulté na kati na elanga entre bango na bango bitumba ezalaki te boyela ezalaki te mpo bazobi ke elanga tozosala eza ya biso te eza nzombe papa tozotosa maître oyo atikeli biso mosala tosala mosala mpo lifuti na biso ezola biso na avenir alleluya yango wana mama ozandika mokotuna mpo tokoba yango wana bandeko tozotaka passage biblique mpona esunga biso ababike première condition la première condition c'est d'avoir foi en la parole de Dieu kontia liboso mpona osala elanga ya Nzambe oyo Yesu Kristo akosala condition liboso faut avoir la foi alléluia ozala na foi na parole de Dieu ozala na kondima na eloko na Nzambe alléluia Yesu Kristo alobaki na tolobaka mingi na Jean 3:16 celui qui croira oyo kondima ye wana kozala sauvé oyo kondima ye wana kosala elanga ya nkolo Yesu Kristo Nazareth soki oza na foi te na parole ya Nzambe okokosala elanga na nkolo te fo oza na foi na parole ya Nzambe badisciple bazalaki na kondima na maloba oyo nkolo Yesu Kristo abanda koyebisa bango batiaki yango pratique batambulaki na maloba wana batambulaki na enseignement bandimaki maloba wana oyo Yesu Kristo anda koyebisa bango ntango nyonso bazalaki na Yesu Masiya soki bike tokolala libanda bandimi maloba wana balala libanda soki bite kolala na montagne bandimi maloba wana balala na montagne soki bite lelo tokolala na désert bandimi maloba wana balala na désert soki bike lelo tokolala ndako ya Pierre bandimi maloba wana nyonso bazalaki bomoko mpo batosaki makomi
oyo Yesu Kristo mokonzi na bango abandaki kolakisa bango. Donc foza na kondima na liloba na Nzambe, foza na kondima ye moko Yesu Kristo andimaki loba papa na ye na lola Yawe na Bibele yango na yaki na monase asalaki volonté ya moko asalaki volonté papa abandako tosa maloba papa ndoko ebisa ye yango na tango nyonso tu ba disciple bazalaki na sonasia maloba ndako kondima maloba na ba croire na maloba na ye ozaki maloba na Nzambe babike maloba na bana utapa na soutenu utapa papa wana kotinda bango ye moko Yesu Kristo akikomi mwana bango ba koma likola bana né de nouveau bandako tosa maloba o papa ndako tinda bango parti ya likolo yango so baki ne ko sala volonté na ngate ne ko sala volonté papa alléluia yango na bandeko tala na tango na biso ava to tanga passage mususu po ntozomona lelo oyo toyembaka nzembo elanga za monene me basali baza moke mais soko tala en réalité basali baza ebele basali baza ebele oyo bandimi na nkolo Yesu Kristo mokonzi mpe mobiksi totala badisiple bazalaki 12 mais tala mosala basalaki mpona liloba na Nzambe etambola mokili mobimba tala mosala basalaki toza ndekisa ya apôtre Pierre na mokolo moko ntango azalaki rempli na ngwe Molimo Santo azalaki na kondima liloba na Nzambe aproklame na maloba na ye bato ebele babongolaka mitema ntango Molimo Santo akitaka batele ba Nzambe na kotosa makomi na Nzambe po azalaki na kondima na maloba na Nzambe abi maloba oyo nkolo na nga atikila ngai fona ntango pratique fona sala action fona ndima asali œuvre Nzambe ntango ndimi ate batu maloba na ekambami na ngwe Molimo Santo etouche ba âme na batu ningani batu bamoni mabe na bango oh mais mutu na toyoka maloba boete siko to sala nini loko to comprendre mabe na biso alobi ke na nguya maloba na Nzambe onga na ndimeli bo se repentir bo se la confession i condition yango na kaka wana bozwi libati si bo komi bana Nzambe molimo na Nzambe akokota kata bino akotambusa bo mwenda bino avec plus de 3000 personnes mokolamba ki repentir basali confession solo pon apôtre Pierre azalaki na atosaki malo azalaki na kondima na maloba na nguya abiki na maloba na nguya na ko loba bato ba ko bongo la mitema azalaki na conviction na lisunya Molimo Santo bato ba ko zala saisi ba bongo la mitema alléluia mais tala siko mo na ngai na tango na biso etanke basali na kat na corps de Christ na kat na ngana nkolo na mukito zali bato bele bangoma na biso kondima na biso ezaka mingi ba bien matériel ezala ba Nzambe te alléluia tozobenga batu tondimisa bango bakozwa mabala tozobenga batu tondimisa bango bakozwa misala tozobenga batu tondimisa bango bakokende bavoyage tozobenga batu tondimisa bango baza bata mbongo bakosala bafere ndenge na ndenge baza na prospère ok yango te numéro 1 numéro 1 ifo liloba oyo Yesu atikilaki bayekoli bateyaki yango bongolaki mitema fo bato babongola na mitema babongola mitema bandima maloba na Nzambe oyo tozoteya bango babongola mitema afin maloba na yango wana ekobota ba richesse ekobota bomengo oyo baza nango boposa yango Yesu Kristo na notre part baki na bayekoli liboso bondima maloba na zoteya bino le reste koya nsima bondima na baloba onga zoteya bino onga nazwi papa bondima yango soki bondimi yango bozosala yango le reste ne kolanda na bino mpo maloba eza na nguya yango bike la vie et l'amour na proverbe 18 la vie et l'amour eza na langue soki olobi maloba koude pa na Nzambe na langue na yo okomona miracle sokokisama yango nkolo Yesu Kristo atilisaki maloba andimaka maloba na Nzambe ntango azali koteya soki olobi ka libo moko na ekambami na nguya na Nzambe mbamo miracle ezokoswa apere alléluia yango na bandeko na nga tozokontinue kotanga makomi na Nzambe balobi na biso awa les premières conditions c'est d'avoir la foi à la parole de Dieu yango wana totaki passage oyo balobi na biso na mokanda ya Hébreu dans le Hébreu chapitre 11 verset 6 or sans la foi il est impossible de lui être agréable car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ce qu'il recherche. Alléluia. Hébreu 11 chapitre 11 verset 6 or sans la foi il est impossible de lui être agréable. Ce qui condimait est impossible pour nous agréables les personnes ensemble. Car il faut que celui qui s'approche, on va pousser de mettre ensemble et s'engler bandima. Alléluia. Et s'engler ondima que Nzamba Zalaka, Nzamba Zaliba Zalaka, qu'il est rémunérateur de ce qu'il cherche. Alléluia. Donc Nzamba Azali Moshe Kolina Obazali Kolukaye. Hébreu 11 6. Alléluia. Hébreu 11 6 parce que et moto nyonso tu
oyo alingi asala œuvre na nzambe oyo alobi ke alingi azala mwana nzambe ne de nouveau asala œuvre ya nzambe fo andima ke nzambe yango azali nzambe yango azalaka azali alleluya oyo azali koluka nzambe akoma papa na ye ye azala mwana fo yeba ke nzambe yango aza na mokili asalaka na ngoye maloba na ye alleluya soki ondimi wana okomona nzambe akozala nsima baparole na yango bike nzambe akasusu nsima parole na ye mpona kosakomplir makambo nyonso bozoki koloba na ntina na ye alleluya yango ya bandeko na ngai lelo mama diakonese tozomona na bangomba na biso na bangomba na biso tozomona bato ebele bamosusu mpe baza baministre bamosusu mpe baza bancien bamosusu mpe baza badiakonese bamosusu mpe baza kaka bafidèle bane de nouveau mais lokola bandima mpenza 100% loba na nzambe te bazotia maloba ngo na misala te tozomona ngo na ke tozokoka koganye baame te na kati na elanga tomema bango na kati na église nkolo tozolongola baame te maboko na satana na mokili oyo symbole ya satana tokoki kolongola bango te maboko na satana tomema bango na kati na corps de Christ ezali royaume na ye tozokoka te mpo nini maloba oyo tozotiango na misala te tozondima mpenza ndenge ezaleli te tokakolaka maloba na nzambe alleluya soki na ndenge nini nde nasila kozwa mwa ndakisa te un ministre azobatela sikoyo bandimi azoteya bango vérité te ntango ozoteya vérité te ndenge ezaleli noir sur blanc ndongo elakisi ke quelque part ozokakola maloba na nzambe oza na intérêt mpo na yo moko oza na intérêt mpo na yo moko ozokokakola maloba na nzambe alobi non 50% na kolakisa mais 50% fana bombila bango ozomona azotesa malamu na kati na etonga oyo nzambe apesi ye na bampata apesi ye 50% mpo na bien na ye moko 50% mpo na nzambe okende loba nzambe eza bongo te soki ondimi nzambe azalaka olobi ke approche pa na ye mpona otelema bango fo te yango 100% ndenge ezali na bible okokakola yango te par exemple bakoloba ke babike na Jean 3:7 olobaki wana Dieu étant aimé le monde qu'il a donné son fils unique c'est lui qui croira ye na kobikisama oyo kondima na kobikisama mais sikoyo yo olobi ke ata ondimi na to yaka no kaka yaka nde ata ondimi na to me yaka kaka non fo loba na motu fo andima watika ayambola masumu na ye atika mabene po abika po soki andimi te ayeneka ndinga zana ayakaka un jour akondima yango te wana alleluya yango na bandeko na ngai tozomona makambo ebele basala ebele na kati na église bazoteya loba na nzambe ndenge ezaleli te bazoluka nzambe amimonisa me bango moko liloba oyo ezali tozotanga na bible tozoteya yango ndenge ezaleli te bon œuvre ya nzambe ekoavanse ndenge nini bandimi bakotuna ndenge na kati église bato toza na entourage na bango bapagano oyo bayebi nzambe te bakondima ndenge nini so tozoteya bango vérité ndenge ezali te yango tomoni ke tozoteya mingi baenseignement mingi ya prospérité ya kobala ya kokoma riche ya kosala soki ndeni ya kosala bavoyage ya kozwa bomengo ok yango te ali na première place fo toteya vérité ndenge yesu kristo bato bandima yesu kristo yango te babikisama bakota na elanga balongwa na mokili bakota na kati na royaume ya nzambe oyo ezali église ozomona mpo yesu kristo akosala royaume na ye awa na moi na se yango na mpe ayekisaki bayekoli bango mpe na atuni baganeki baame basala mosala basala œuvre yango tomoni bato ebele na kati moto asambelaka mosusu mpe aza ministre papa mais mpo na ye aza ministre kaka mpo na nkombo akolinga te ke esala mosala nzambe ndenge ezaleli ndenge bayekoli basalaki na ntango ya jésus bien après jésus ndenge basalaki donc elingi elakisa babengeli ye kaka ye mpe babengelaki ye kaka aya akozwa materiel aya akopambolama aya akobala ye akosala boye ye mpe ayeli kaka ndenge wana oyo soko ye ayeli ndenge wana ndenge bayebisi ye mpe susu kaka akeyeli kaka mpe ndenge wana donc yango tozomona bafarta bamankema na kati na église yango mosala ezosala mapenza ndenge ekoki kosala omona évangéliste azosala mosala ndeke évangéliste te omona tokoloba azosala mosala okomi mpe mondimi kaka mpe ya kifidele ndenge andimeli nzambe ye abiki mpona bamininga mpe babikisama mpona ye moko alleluya po ndenge ezalaki na afrike ko tokoloba toyambi yesu masiya mokonzi mpe mobikisi na baeglise oyo ke moto akeganye nani ame aye na ye na église ayambi yesu masiya mokonzi mpe mobikisi ye mpe susu
biso akweke pe komi kokende koteya neti na bazandu na banzela na bakote mosusu na quartier donc bato bazoyeba mpenza ke oyo andimeli yesu bato mosusu mpe babikisami na nzela na ye bandimi yesu mais ezosalama mpenza te ezosalama te kasi mo tozobake ezosalama te mpona maloba yango totianga pratique te tosala yango te ndenge yesu kristo alakisaki biso yango mpo bayekoli baenseignement nyonso bazopase na jésus batiaki yango pratique bakakolaki yango te abi ata ake na ye na biso fo tokakola ndenge na biso ndenge ake na ye tosufri mpe mingi mais siko fo togane bavi na biso bamisusu omona mosala nzambe non nga soki na ye awa nasali lingomba tout d'abord fo natambola balimousine fo natonga bameuble azotiakola numéro 1 non bon liboso fo gagner baame baza baboko na satana bazala sauve yango wana ndenge nokosala lekolo abengeli biso ezali mpona tosala na kati ya tosala evre mosala nzambe na kati elanga na ye elanga ezali mokili bato baza ebele oyo na bayambiso te lokola mokonzi mpo mobikisi bamosusu nanu kutu bayebi te ke yesu yango aza nani bazali kowumi na kati na ténèbre siko bato wana biso toza na kati na leme fo toyemba lumière mpo badisciple bazalaki éclairé na lumière oyo mo seigneur jésus mais sikoyo biso tokola bato obengami ndeni l'église esalami bato église ezokambama moto azwi grade promotion banini bakomata baniveau moto azaka na kati ya lingomba azosala kaka wana donc tokolobake kosala ndenge nini azosala mpe mosala ndenge nzambe azoyoka mpe molimo mosantu te kote mosusu bato mpe baza na posa liloba akokende kosala mosala nzambe te donc tokoloba kaka azolanda ndenge Saint-Esprit te azolanda directive ya Saint-Esprit te ndenge alingeli ndenge azosala selo bapense na ye selo mayele na ye mutu pa corrige te mutu pa sunga ye te donc soki nzambe atindi mutu asunga ye aba non mpo nini nzambe alobi linga talobela yo tomona yango basere ebele oyo bazalaka na don nzambe azorevele bango no misala esika ozali okele malamu te yebisa mosala wana aluka moye alukeli wa nzambe mais banda kobude bango babi non mpo nini nzambe alobi linga talobela kaka yo oke nzambe akoloba n'importe mutu na kati na ensemble oyo apesi don na ye alleluya yango wana passage mo ozoba na biso na mukanda ya Romains 8:6 abalobi ke si quelqu'un n'a pas l'esprit de Dieu ou l'esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Babi ke soki mutu azana molimo na Kristo te molimo na Nzambe azana mote baka mutu azali ya Nzambe te nzambe bindenge wana wana apôtre Paul na ba Romains na apôtre Paul ba Romains amonaki bato batebele ba mikotisi soit disant basali na kati na nkolo ba mikoti soit disant ba né de nouveau maintenant tellement mo nzamba a révélé molimo sala bino bato nyonso yo hôtel banza bango tout une bayambi Yesu Kristo lokola mokonzi mo bix ba musu akotika na movuma po ba musu esprit molimo sala za kati na bango te molimo na Kristo otindi la bino za kati na bango te ba kotika ka comme basali mais ba sala ndenge nzamba alingeli te apôtre Paul azali ki révélé et pas ya Yesu masela nzela molimo santo yango abaki non soki mutu oyo azana molimo na Yesu te azana molimo santo te donc azali pe ya Nzambe te alleluya yango mona mangomba na biso bele mama vrai mosali azalaka disciple azalaka mutu te ke ekele mo Nzambe te mais total mangomba na biso mutu nana komi disciple te bapese mosala esa azana molimo santo azana molimo santo te bango wana apôtre panda kolobela nana yambi so te lokola mokonzi mpo mobekisi nana azwi libatisi te azana na condition tokoza disciple mais tobambie mosala poni tomoneki azobeta guitare tomoneki azobeta sente tomoneki ayembaka mongongo kitoko tobambie moko oke mosala azalaka disciple aza na nzunzu ya kosala aza na nzunzu ya koloba aza na nzunzu ya koprie aza ntango azokoprie azoganga batu bazodemi batutu batie sikoyo na mosala oke mosali atomonike yesu ntango avakomisa badisciple basali bazalaki forme bazwaki libatisi bazalaki forme bayebaki Yesu Kristo aza nani bayebaki nzambe aza nani bakomaki basali na nzela na bango mpe bato nyonso to bakomaki badisciple bazalaki forme bafandaki na makolo ya baapôtre ya bantoma koteleba na Nzambe alleluya yango wana bandeko tala makambo tozomona bike mutu apôtre bike mutu nyonso tu azangi molimo na Nzambe to molimo na Kristo aza ya Nzambe te meme amikomisi mosali Nzambe ayebi ye te
Alléluia. Nzamba ebiete, nzamba ebiete mukolo moko te. Yango tozomona ngomba na biso catastrophe na catastrophe. Allez mosala avancé, mosala ezonga kasima. Mona ngomba c'est 20 ans, mais avancé la kakate. Soko tali combien de ami va gagner pendant 20 ans, tant musumo na 2 3 4 5. La plupart ba quelque part ba to ko sanga to sala ngomba. Mais oh le biba ami on a payé à des ganete pour abenga mina ke yaka okopambulama. Muto na za sauver te. Ah sauver te. Aye pour ma vie matérielle. Ezaka muto bakisa minde na kati ya lingomba mais eza na ngoda kati bakisa minde na kati ya Kristo. Au moins le mangoma na biso, to ba mangoma actuel partout na mokili na 5 continents. Na mangoma na biso atango na biso. Ba te belé ba mona batebele na mangoma na biso bakoma basali mais baza na molimo na Nzambe te bakoma basali oui baza na molimo na Nzambe te bon mapesi bango pesa musala bato mapesi bango batuni pa na Nzambe te bato pesa musala batuni pe vie na bango spirituel te mona uti na soki wa pesa babi kaka beta ka kitabe sala ka musamba ayembaka o atalaka protocole soki nani atalaka moyembe soki nani babambi mbamba musala sans que batuna na Nzambe na lisume moni musala esika wana oui siko mutu wana ye to monika mutu liko ye awa liko esiko yo moi forte ezalaka wana donc ouais le ko manque moko za wana manque moko za nto tse esika na kona libolo na sipam o siko talibe na mulimo discernement mutu ngwa na mulimo santo te bon moi na ye na koma mwana Nzambe te azana de nouveauté à cause de la musalité à cause de la musalité ya on dit que si quelqu'un n'a pas l'esprit de Christ il ne lui appartient pas mutu azangi molimo na Nzambe o to benga molimo santo molimo na Christ mutu azali banda ya corps de Christ aza membre te po bato nyusu banene bazaka molimo na Yesu Kristo tozaka molimo na Nzambe kambaka biso yemta kambaka biso comme chef molimo santo mais bato belé na mangoma na biso baza na molimo na Nzambe te me basala na Nzambe ngona mosala mo avancer za tese mutande ngwana akeno gane ba aminde nini soka vande na ye akosala 10 ans na kati na lingomba banda bo pese poste wana olinga pete balongola ye po molimo sana zuti ndete azuti asala musala na makanise bo molimo musala e ko fancer dans ngota alléluia to tangi passage moko balobi na biso alléluia balobi na biso na Jean 15:2 to le bato tango be mi abike tout serment qui porte des fruits il est monde afin qu'il porte encore plus de fruits alléluia tout serment qui porte les fruits il est monde afin qu'il porte encore plus de fruits dans Jean 15:2. Donc, quand un individu porte des fruits, c'est-à-dire vit tel que le Père Céleste existe, ces derniers les rend plus performants afin qu'ils portent encore plus de fruits, c'est-à-dire afin qu'ils fassent les œuvres encore plus grandes et par conséquent, cet individu devient capable d'accomplir les actes de plus extraordinaires. Amen, amen. Babi que ceux qui mutu, oyo attaché sur quoi, tu dis que maman saute matin, oyo, ya nino, au camp étape. Ceux qui mutu, oyo, a quand même la 4 étapes, étape, autre étape ya nzete, bazong exemple ya étape ya vino, nzeta vino. So muta kangami, donc Yesu Christ abi yazali nzeta vino. Pona mutu oyo akoporter ba fruit na étape akoporter ba fruit, fa kangama na 4 na nzete. Étape so que kangami na 4 na nzete, moi bote ba fruit e kozalate. Yango beke soki mwana na Nzambe azali né de nouveau. O azali disciple à Seigneur Jésus. Akangami siko na corps de Christ, ezali nzete métaphore, ezali nzete métaphore, Yesu Christ comme nzeta vin métaphore. Ce qui était pour les kangami na kati na nzete ko bota ba mbume belé. Tango bota ba mbume belé, tango non se bando bota ba mbume belé pour mbume na batu baza na posa baliango. Alléluia. Et tape kangami na kati na corps de Christ eza libanda corps de Christ eza libanda nzete. Moi bota ba mbume belé ezate. Oko ezali attaché na kati na nzete métaphore comme Christ akobota ba mbume plus donc mbume na bando bota pona azuko zwa onction ekat na nzete alléluia yangwana ndenge mo pe baye ko libele ebele to bengo baye ko libasa na Nzambe bayi ndenge osala mosala ya Nzambe te bazali ko kangama na kati na corps de Christ pona moni mosala la kati na bango te bako boto bambuma ndenge ni bato bako le bambuma na ka bato bako zela bambuma bale bambuma zo botate
yango mama émission oyo lene fule faut to bota bambuma to bota bambuma faut senga na nzambe to kanga makaka na corps de Christ afin que to bota bambuma ba to bozo na biso bali bambumana bango bambumana ba pesa pa bato mosusu ezande ngwana to mona so mutalo ninzeta manga bolino te pona lupango na bino ezate kate lupango le mana bata balabala na bata kate bi manga moza na numéro intel na numéro 12 na baba intel oh tuka soke botika bamanga zala kitoko batutuba baya kolia ka mangana alléluia yangwana bapesi métaphore mutu nyonso akangami na kati na étape na kati na nzete métaphore c'est Jésus fa bota bambuma kwa continue ko bota bambuma po batebele bali bambumana Yesu Christ asalango bayeko la kangamaki na Yesu Masia comme nzete bamba za comme étape ba bota bambuma continue ko bota bambuma lelo bambuma biso soli yango na tango na biso peto zali ko bota bambuma wana ko annoncer la bonne nouvelle alléluia to tango passage moko quand on la tango balbina biso na mukanda ya tolaki na Romain siko tokotanga na mukanda na biso ya na mukanda 1 Corinthiens na mukanda ba Romain katozali pardon tolaki na 6 tokotanga na 12 ou 13. En effet, quand nous acceptons d'accomplir la volonté de la nature pécheresse, cette dernière emploie notre corps pour manifester ses œuvres maléfiques. Mais lorsque nous nous plaçons sous la direction de Dieu, en respectant le commandement, il emploie un autre corps pour exprimer sa bonté. Soyez mes imitateurs, comme je suis moi-même de Christ. 1 Corinthiens 11, 1 Corinthiens chapitre 11, verset 1. Il dit que soyez mes imitateurs, apôtre Robert, soyez mes imitateurs, comme je suis moi-même en Christ. Alors, il dit que dans mon candidat, il y a 1 Corinthiens 11, chapitre 11, verset 1, il dit que mutu nyonso tu oyo asalaka volonté nzambe fa bomba baposa nzoto na ye baposa oyo makama sumu na kati na nzoto fa bomba posa nzoto nyonso tu oyo mama sumu na kati na moto boyo komine le nouveau nzoto nozanga esasu na pouvoir te tinda yo ami na yo ba sentiment ba émotion nyonso tu oyo zaki posa nzoto esasu na pouvoir te tinda yo tango komi mwana nzambe né de nouveau okomi disciple Seigneur Jésus ozali wana pona na mission nzamba pesa ko gane ba ame nzoto no ba posa nzoto nfo ekufa tango ba posa nzoto ekufa sikoyo komi ko sala volonté nzambe tango komi ko sala volonté nzambe molimo santo azali kati na yo akosunga yo o continue ko sala volonté na o ko ba ko kokatela na nkolo ko gane ba ame comme ba na kati wa mila kolo so masia na kati na église to benga ka corps de Christ comme wana kati na corps de Christ wana sikoyo ozali ko sala volonté nzambe ba be ko boto ba mbuma ebele yango apôtre Paul pasala ki musalana tango alongaki na kati na misala satana alongaki na kati na ténèbres akomaki éclairé Yesu Masia éclairé ki na lumière na ye an pesa ki corps âme esprit na ye et par le Seigneur Jésus a imité Seigneur Jésus. Seigneur Jésus, a il a imité ce que Seigneur Jésus. A imité Seigneur Jésus, a commis mekolandeng Yesu, makambo se plus sala kitango zaki na kati na mukili. A mekoli makambo ne nyoso tu. A bomi nzoto na posa nzoto sini kati na ye. Ba posa nyoso mabe elongo na amnatiki molimo santa kam atambusa ye. Ata posa la musala nzambe malamu. Pona sala musala nzambe malamu. Atiki sikoyo molimo santo azalaki kati na abando ko tambusa ye. Direction Saint-Esprit tambusa bomo na ye. Na apôtre Paul abaki na ba yekoli na ba disciple oya ganyaki na ba Corinthe ngo ba Corinthe bitala bino ngai nazali lokola bino bata masumu na tambu sai bo mona na masumu na sala maka mabe ndenge na ndenge mais tant on se Christ avec les nga na moni kele zali kat na moni bo soto ngabe bo soto fa longwa Yesu alongo nga bo soto nous sa sokoli nga na makila na ye atiki molimo santo kati na ngai na komi ko tamu na direction Saint-Esprit nzoto na ngai na nyati ngo eza sous autorité na pouvoir na komi comité Christ pour ça nous autres non ngana comme comité Christ atiki molimo santo atambu sabo moina ye to mona ki apôtre pour qui changer a changer tant ba ne côté sama ba to ki mais il ko maso ba tunde ndira apôtre Paul ora azaki Saul Yesu Saul c'est le mot comme na ke face na buku na buku akufa na buku Satan comme na ki na buku la bomo ba changer comme Paul alléluia comme Paul alléluia ah comme qui Paul la dit na sur Saul te na mo batu na comme si ko gagner batu ba amen na comme pesa bomoy siko ya mungu na imite Christ isa yako pesa bomoy ngapi na yako pesa bomoy ko gabo ba nga susute alo batu ba mesana ka non oh
aza susu ye ete achangé Amen, amen, amen. achangé yango tomoni ka apôtre Paul aimitaki Christ alobi ke bino mpe bandeko nga nateyi bino Seigneur Jésus nateyi bino bokomi né de nouveau bokoma disciple misala Satan botika misala monene botika makambo nyonso tu bayeki na kati botika sikoyo boimite ngai momoni ngai nazotambola nafingaka lisusu te nayibaka lisusu te natongaka lisusu te nasala kosomaka mabetiki fraude mpa na ngai so eza te naboma su bato te nakomi koganye baame kolongola bato nakufa na mabona kati na bomoi yango boimite ngai apôtre boimite ngai ndenge na imite Christ na imite Christ alléluia apôtre Paul abeki na bandeko na kati na Korinthe bino boimite ngai mais oyo eske basala nzambe to imite bango alléluia musala nzambe oyo aza kotelema na nzambe ali to imite wana nga na koimite te aza pasteur moko compliqué aza apôtre moko compliqué lolenge neka jamais na koimite ndenge apôtre kindumba pasteur muyibi lokoso soki nini bamuta koimite alléluia lelo mangombe ebele baimitaka so bapasteur te soko imite obungi wana okomi fana na ye alléluia okoma fana okoka te yango tomoni ke mangombe ebele basala ebele oyo banzambe apesaki grâce mais loko babungaki likolo babie matériel sikoyo bato baimite bango bango babunga soki mosala na bungi ye babungi ntango mosala nakwei bebunga mpona moto akomaka fana inconsciemment ayebaka te aveugle aza lokola mutu moko bakangi miso azomona babemi lokola azomona te bato bakoma bafana bato basala mabe na kati na lisanga na nkolo bandimi yango na apôtre Paul apesaki conseil biso mpe lelo apôtre Paul azoba biso nzela molimo sana biso toimite ozala mosali ministre ancien diacre diako toimite Christ lokola apôtre Paul imite Christ azali koconseille biso mpona tosala mosala nzambe malamu mpona tosala mosala nzambe malamu toimite Christ tolanda bapa ya Christ oyo nyonso Christ asalaki yango tolanda oyo asalaki te tolanda te yango wana bandeko toza na mokili me toza bato na mokili te yesu alobaki bosala mosala malamu afeke bato na mokili bato baza maboko na satana bayebaki boza ngai alleluya bayekoli balandaki baconseil Seigneur Jésus apôtre Paul alandaki baconseil Seigneur Jésus bato nyonso na ningo bakorinte mingi babongolaki mite babi apôtre Paul aza na nzela fo toimite ye mpona tomekite royaume de cieux alleluya bandeko nanga tokosala mosala nzambe ndenge nini soki toboyi koimite Christ tokosala mosala nzambe ndenge nini soki toboyi kovanda na kati na baenseignement na kati na makomi koma tokokosa bato tozokosa bana nzambe ovandisi église na nkolo nzambe atindi bampa te nta mosusu 50 000 au-delà mais alors te bango vérité ozali okomisa bango bamarchandise na yo église okomi lokola boutique na yo lokola magasin na yo do bandimi bazala ndenge bayeli babongola mitema te ndenge bayeli bazala kaka ndenge non papa mais soki babongoli mitema bakoyeba faute mosali azosala ti faute ministre azosala baocomprendre yango sikoyo mpo bacomprendre faute oyo azosala te donc il faut kaka basala kaka ndenge il faut akolinga te bayeba vérité akolinga te babotama mbotama masika akolinga te batambola selo Saint-Esprit azotambola selo nzoto donc bango mpe fo baimite kaka mpe kotaki nzoto mpe kaka mpona batambola nzela moko mpo soki baye koyeba vérité bamonike te toza ya kobunga bakolinga sikoyo balande te mpo sikoyo kifane vwanda makambo nyonso tu makambo adoki il faut batambola kaka ndenge wana donc yango wana bato mingi soki totali na mosala nzambe bato mingi sikoyo bazokobipesa na ndenge ya kinzoto mosala nzambe ezosalama mpenza te bato bazokipe mingi makambo na bango omona moto asambelaka aza mosali me aza intere mingi na makambo na ye na vie sociale na ye ke makambo ya nzambe donc ekomi ebele mpona nini kaka moto lolenge wana babengeli ye batieli ye mpe maboko akomi mpe ministre ye mpe kaka lolenge wana mpe yango yango asiko temetanango comment faire les œuvres de Dieu yango motu batuli biso tokosala misala ndenge nini totangi makomi bandeko totanga su makomi ya bandako na biso totanga lisusu balobi na biso ke abi ke nabandi na Jean 15:5 abi ke je suis le cep wana yesu azoloba je suis le cep, vous êtes le serment. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits. Car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Moni, Yesu alobaki na bayekoli na Jean 15:5.
babi ke nga nazali to blake moi en passant likolo nga nazali nzete nazali nzete ya vine nzete ya vine ozanza ya vine nazali nzete ya vine bino bozali betape segment za etape boza etape babi ke oyo akodemere kati na ngai etape ekodemere kati na ngai nzete ekobota bambuma ebele ntango ekobota bambuma ebele balobi nini lisusu ngai nazali kati na bino bokosala makambo ebele na nzela na ngai sanga bokosala eloko moko te yango bandeko mama likambo ezali tokosala mosala nzambe ndenge nini condition ezali tolanda maître biso seigneur Jésus baenseignement oyo enseignaki biso ese okomaki mwana nzambe ndenge tout d'abord ozwaki baenseignement te okoma mosala nzambe ndenge nini okoma ministre nzambe ndenge nini ozwa baenseignement te okoma oui avant koma mosali avant badécouvrir donc oza kati na yo fo ozokoma na mwana nzambe mais okomaki mosala nzambe ndenge nini sanki okoma mwana nzambe mais liboso mama tomonaka biso nyonso bato ko biso nyonso bato avant botama tosalaka 9 mois na libumu eza kamba moko ndenge yesu abotama eza différent tosalaka 9 mois na libumu babandi nzambe abandi kobongisa malema esi ntango ekoki obotami ntango mpo oza na mokili obotami okolamba moto komi adulte na betape ozokola ndenge moko mwana nzambe nyonso akande de nouveau fo ozwa baenseignement oza na don nzambe apesa yo mpo don ezalaka kobotama neti baministre badon ezalaka kobotama soki ozali ministre na badon nzambe apesi yo tout d'abord fo ozala ne de nouveau fo fondela makolo ya bantoma baenseigné yo bafaçonne yo après ntango dono ntango ekoki nzambe alobaki ntango okoki asalanga siko fotosa oyo makomi mosantu oyekolaki mais yo okoma mosala nzambe ndenge nini soki ozwaki baenseignement te eloko ezanga connaissance olobi kokobotama mwana saka nefu eza te ndenge yesu abotamaki po yesu ayaki ya molimo santo yesu ayaki ya molimo santo yesu zemi ezalaki te ya joseph ezalaki ya sainte écriture donc olobi il faut botama na tata na mama oui faut botama tata na mama faut botama tata na mama mama kobota mwana ye moko te sa tata kobota mwana moko te sa mama donc yesu ayaki ndenge mosusu différent mpo ayaki ya sainte esprit ayaki ya molimo santo ozomona différence yango wana mais akola ndenge mwana nyonso akolaki ana moko na se akolaki ndenge mwana nyonso akolaki yango bandeko na ngai yesu alobi na biso tozongi na makomi tozalaki na Jean 15:5 babike yesu alobi ke ye azali nzete biso tozali betape soki tokangami na ye nzete tokobota bambuma ebele tokobota en plus bambuma mais soki biso tokangami na ye te tokosala eloko moko te tanke ata oza na dwango soki okangami na yesu te okosala eloko moko te alleluya yango wana biso bana nzambe tozomona mangomba ebele bato ebele bamibengi masembe bakanga bango na yesu masiya te yesu akoboti bambuma ndenge nini banda mosala aza ministre mais ata mo agani ndongo lobaki aza évangéliste mais tomonaka mosala eke évangéliste asalaka te akende gane baame amema na kati na église oyo tobengaka assemblée tomonaka te banda koma ministre nasukisa mama banda koma ministre taki évangéliste baame aganya te mais siko mosala okosala mosala mo ndenge nini ozomona mpona biso nyonso tu bana nzambe baministre ozalaka na mission na biso fo kokanye baame eza likambo ya grâce te apart badon grâce atiaka kati na biso mpona koaferme lingo na nkolo mais mission tozalaka biso nyonso tozala fidèle ozala ministre ancien diaconese diacre mission biso tozalaka mpona kokanye baame yango mosala nzambe abengeli biso mais moko na moko fasala mosala na ye ya kokanye baame kolonga na kati na église ya assemblée de dieu yango na bandeko na ngai oyo ezalaki moko na moko mututu mwana nzambe nyonso aza ne de nouveau mama olobi lere esili me totanga passage moko asuka mpona tosisa ereleke mbangu balobi na biso ke na 2 Timothée 2 20 à 21 2 Timothée 2 20 à 21 babi ke dans une grande maison wana apôtre Paul azokoma na Timothée 2 Timothée 2 20 à 21 dans une grande maison il n'y a pas seulement des vases d'or et d'argent mais il y a aussi des bois et des terres les uns sont vases d'honneur et les autres sont d'un usage vil si donc quelqu'un
se conserve pur, abstenant de ces choses, il sera un vase d'honneur, sanctifié, utile et son maître, propre en toute bonne œuvre. Alléluia. Amen. Abalobi ke na ndaku bazindaki sa apôtre Paul na Timothée, na ndaku ba Timothée de 20 na ndaku ezaka te ba vase, te ba vase ba tchaka ba fleur, ba vase te bi ba vase. Ezaka ba vase ya or te, ezaka ba vase ya mbongo, ezaka ba vase ya nzete, ezaka ba vase ya mabele. Zomona ba mesusu ba za honneur ya kozala ba vase ya d'or, ya or. Mais balobi ke soki mutu a conservé pire, or conservé pire, alongo na makambo ya mukili, makambo oto bengi masumu, alongo na mukili, ya kozala vase d'honneur. Vase d'honneur aux alliés sanctifiés, ça utile pas mettre naïe. Yangwana maman likambu, tolobi ke bisono surtout et c'est nous tous ba vase d'honneur. Ba vase d'honneur, autre aux alliés utile na mettre. Tout linga tous ba vase mabele, si on fait un belcho quoi panzane te. Hein? Ba vase argent la valeur mais vase tout le monde a même bateau va faire des sports hein. Et là on est quand même or. Même ba bête à coupe du monde, ba footballeur bête à coupe du monde. Coupe or yango ba wela ba ono surtout. Pour ça na valeur ko leka ba coupe no surtout. Même bateau à qui makambango. Or yango za na valeur. Donc or ezali symboliquement c'est très important. Biso ba na nzambe. Auto baté minene de fois sans photo ça l'effort. To gagner un jour to gagner ba couronne d'or. Yango c'est nécessaire. Et ça nécessaire na vie na biso. Pour na to ça utile na mettre atinde biso na musala. Mettre la maison c'est to sala musala to gagner ba vase d'or. Et vous allez utile pas na ye. Yango bandeko nanga ba sala nzambe. Nazo ko sungana na biso na plateau na émission 9 de film na bino boza kuna tozo landa. To sungana biso to changer mentalité au sala musala nzambe. Ko sala musala nzambe te pour intérêt na yo te. Ozali wana pour na ko sala Seigneur Jésus. Musala nzamba péché ça yo te. Kole la ngazali kozela to bota bambo belé. Comment to ko sala musala nzambe? To ko sala musala ndengini. Tozu ba passage biblique to méditant banda ko na biso to continuer ko mettre changer le lenga na biso ko sala musala nzambe. Yango to mona ngomba na biso ezo prospérité côté spirituel pour la nini to sala mabe. Na ben tere le kimingi o zambongo ba kumbisa yo ba netula yo ba tombola yo ozala honorer ce qui nini yango te eza tina moko te ba poto ni kitaki ba sala ni musala nzambe malamu aporte pour azala ndakisa na biso surtout ko la pambola lo bana to changer comportement to changer le na biso sala musala nzambe et tant que nous avons pour un jour tous à la vase d'honneur, autres à l'utile, pas mettre le Seigneur Jésus. Maman, merci, Kolo Apambolo, papa. Amen, maman. Zambela bongi na nkemba bongi na lokumu na machanjoli. Ce qui était na niso sumta osala biso ngolu. Yende kamba sali biso ngolu pona tokuta na mukona lelo nzamba pambula yo. Bako pesinga so esingo banzembo ezebele me ozungu singa suna nzembo oyo. Ya nzembo kaya balingo mbato tele matokede. Kolo Yesu ajalise kozela elanga nae komise sobe elanga nae kozinda te elanga nae kozinda te elanga na kolo Yesu elanga na kolo Yesu elanga na kolo Yesu kozinda te na te elanga na kolo Yesu elanga na kolo Yesu elanga na kolo Yesu kozinda te balingo mbato salani makasi poto bunda tomenga na satana ekolo Yesu ye akosunga biso Satana solo akozunga sima dindate elanga na kolo Yesu elanga na kolo Yesu elanga na kolo Yesu ekozindate ndeko nanga partout ozwami okutami wa biloba nzambe yango ezongisaka biso na nzela ekozala ta mosusu na négligence ekozala ta mosusu totiaki liboso ba matériel eza litan mosusu toyebaki te mpenza ntina
tina oyo tobengani na kati na moi na se papa eloko ya liboso moto omoni yesu ayaki kokokisa mokano ya papa na ye bayekoli mpe basalaki mpe mokano mpe ya papa na bango na maître na bango seigneur jésus biso mpe toza na mokili apart na mokili ezali vie sociale ezali moto aza na mwasi aza na bana aza na vi ye moko nanu vi na ye nanu ifa akende mosala fa alia nyonso tu na kati na moi na se me nyonso ekoleka wana nyonso eza na nsima meloko ya liboso ezali mosala nzambe mosala bapesa biso ya koganye baami donc yango tokendaka tozosala mosala tozozwa salaire sikoyo soki sikoyo tolobi ke tonéglige kote ya mosala nzambe kote kuna mpe tozosala erreur donc kolelanga azozela alléluia merci ya kobetela tolo merci ezosenga biso dans la vie bavie moko bien purification obangaka no nzambe otambolaka na kobanga nzambe mais talelanga nkolo ndenge ozotala vie sociale na yo mpo oganye lipolia tala mpe susu elanga nkolo eske mosala nzambe azopesa eske ezokende ndenge nini oyo mpena nakoma mwana nzambe te akoma mwana nzambe ya yesu masiya mokonzi mpe mobikisi mpo asala mosala nzambe na kati ya kimwana ya nzambe mama bato yango bakongo bana nzambe fo biso tondimina na yesu masiya oteya bango kasi soki mokote batene na koteya bango te misusu mpe bien siri eza ndenge wana me bamisusu asalaka na eglize mena nakoma mwana nzambe kasi bato bazali baministre oyo bazali baenseignant fo bateya bango bazoyoka biso moto mosusu azoyoka biso nde nakoma mwana nzambe akoma mwana nzambe akoma mwana nzambe alleluya yango wana tochange comportement na biso mama ndenge olobi eza très important merci cameraman azosinale biso bandaki merci nzambe apambola partout tokumbisi nzambe topesi yo susu merci nzambe malamu nzambe na nguya mpona présence no ezali kati na biso na lisungi ya molimo santo oyo asungi biso apesi biso makoki toyeba kososola makomi oyo nzambe kokabula ngo na bandeko na biso balandi biso nzambe topamboli tokumi biso pambola bandeko na biso nzambe tika te maloba oyo opesi biso tokabuli yango nzambe bandeko na biso balandi biso bayo ezwa place na baame nango changement ekota basali nyonso changement ekota nzambe toyeba kosala mosala malamu na kati na elanga oyo opesi biso mokili afin ke togane baame tomema na kati na royaume na yo tosengi na kondima na kombo na yesu kristo de nazarete. Alléluia, amen. Merci, on a tout le temps. Ciao, ciao. À la prochaine fois, bye. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître,